Shalom, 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 peuple de Dieu. Topesi biso nyonso mbote na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Nzambalola kolo permettre biso na après-midi à lelo tokutana lisusu na kata losambo otobengi Golgotha. Golgotha ezali losambo ya destiné ya moto nyonso oyo alingi amona grandeur ya Nzambe na kata vina ye. Bien-aimé dans le Seigneur, Yesu aza koyebisa epai na baye kolina ya lobi. C'est lui qui veut me suivre, qu'il se charge de sa croix. Bien-aimé dans le Seigneur, ma commune Nzambe za ko préciser biso ke moto yo nyonso abakami ne kulusu alakelami mabe. Nzokande na nzela ya ekulusu Yesu azalaki ye mokote, azalaki na miyibi. Oyo bango pe ba memaki be kulusu na bango. Mais arrivé na Golgotha, arrivé na bisika oyo sengelaki crucifixion et salama, bien-aimé dans le Seigneur, motoyo atalisaki Nzambe posa na ye, et la Bible dit à l'instant même, Yesu alobi na ye ke lelo yo okozala nanga na paradis. C'est-à-dire que cet homme à la minute même a changé identité. Moto azalaki moyibi a commis citoyen du ciel. C'est ainsi que nanga kina invité papa, maman, ndeko mwasi pe mobali nyonso, waza koyoka biso na ngonga oyo, tokota na kata losambo, mema mikumba na yo, mema avenir na yo, mema destiné na yo, kino na Golgotha, Yesu akobongo la vie na yo pendant que yo kozala na bisika wana. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe apambola biso. Je suis votre humble serviteur, l'évangéliste Emmanuel Kisema, oyo nini Nzamba pesi mokumba ya komema maombi, komema bato na kati ya losambo. Tika nkolo apambola biso, to sambeli na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Yahweh Nzamba makoki nyonso éternel notre Père, to pesio merci pour na après-midi à lelo, papa permettre biso to ya na sia makolo na yo, to kumisi kombo na yo, to pambolio mo santo a Israël. Moko te azalokola yo Nzamba makoki nyonso, papa ngonga malamu biso to zui, ezali kovanda na kati ya présence na yo. Tika moment o éternel notre Père, ezala pona biso moment ya gloire. Moment moko ya malamu, moment moko kitoko Seigneur, na kombo na Yesu Kristo Nazareth oazali Nzamba lola, papa to kabi ngonga oipai na yo, mimonisa na kati na biso, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth oazali Nzambe de tolobi. Amen. Bien-aimé de le Seigneur, merci. Na se présenter pour na bandeko oyo, ba yebi ngai na note, mais pour na bandeko ba yebi ba kotaka déjà maombi mikolo nyonso, na 6h, na 12h, puis na 22h, na Facebook live, Nzamba pambola bino. Merci pe na bandeko baza kolanda biso sikoyo, na chiffre 9, na YouTube, Nzamba pambola bino. Merci parce que vous allez vraiment ébélé. Bien-aimé dans le Seigneur, na grâce à Nzambe, tozali kotambusa losambo oyo, pona komema batu na kata présence à Nzambe. Pona komema batu na kati na mozindo ya losambo pour que tu comprendre bien-aimé de le Seigneur. Pourquoi toza kosambela mikolo nyonso na 12h, toza kosambela parce que nous avons besoin de la grâce de Dieu. Tu as besoin que le sambo ya ngai na yo ekoka ko changer makambo mosusu na kata mabota na biso. Alors thème ya munene tozali ko partager mikolo ezali malgré tout je prierai. Malgré makambo nyonso ekoki koya na kata bomo ina ngai na kosambela. Yaya na ibisaka bato tango nyonso bakoki kobotola yo eloko oyo moto mokili apesi yo, mais oyo Nzamba tchana kati na yo moto akoki kobotola te, moto akoki kozwa te. C'est ainsi que nazali ko mobiliser, ko sensibiliser bandeko na ngai tokota na kata losambo. Bien-aimé dans le Seigneur, malgré tout je prierai. Lelo baza kote ya biso l'efficacité de la prière. Vous savez que prière bato belé baza ko négliger yango. Pourquoi? Parce que ba pesi biso définition yango simplement lokola kaka et loko ezali nango ka dialogue na Nzambe, communication na Nzambe. Or prière ezali pe makoki eza makasi o epesa meli na moto pona kokoka kobima na kata ba situation difficile, pona kokoka kobima na kati ya ba problème o ezali kontourer vie na moto. Bien-aimé dans le Seigneur, prière ezali ko permettre yo oyeba vie na yo.
prière ça permettre yo au délivrer même bandeko na yo, au délivrer même vie na yo moko. Mais cette prière doit être accompagnée de la foi. Et sengeli moto za la rempli du Saint-Esprit pour que akoka ko comprendre tant oya komi bisika azali pona akota na kata losambo. Soki moyibi oya mataki ne kulusu aloba kite asambela kite pai na Yesu et que nzamba biki s'est changé vie na ye ya alanga tika la moyibi ne kulusu tienga kakufa. Mais il avait vite compris que même à la dernière minute ma vie pourrait changer. Yango nanga sa papa maman ndeko komi déjà désespéré. Motoza ko se retrouver na kata problème na kata pasi, il ne désespère pas encore car na nzela ya prière na yo toutes choses toutes situations pourraient changer. Yango zala na ko ndimesi kezali yo zala moto ko tonda na nguya ya nzambe afin que changer ba situation ya vie na yo. Bien-aimé de les seigneurs, nanga kinate ya moto moko l'efficacité de la prière. Un élément o ezali ya makasi dont Dieu parle fréquemment dans la Bible, c'est beaucoup plus la prière. Ce que tani na mukana na 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 17, bazali ko ebisa biso prier sans cesse. Bazako telemisa biso to sambila. Na Colossiens balobi na biso persévérer dans la prière, to persévérer na kata lo sambo malgré makambo nyonso oyo ezali ko komela biso. Bien-aimé dans les seigneurs, lelo tonga kitote ya biso makambo yo tozui na kati ya Biblia pour que etelemisa ba papa na ba maman. Mateya na biso lelo evandi na mukanda na acte chapitre na yango 12. Tozui verset 1er tokokita malembe ti na verset AC. Écoutez ce que la Bible dit. Vers les mêmes temps, le roi Hérode s'est mis à maltraiter quelques membres de l'église et il fit mourir par l'épée Jacques, frère de Jean. Voyant que cela était agréable aux Juifs, il fit encore arrêter Pierre. C'était pendant le jour des pains sans levain. Après l'avoir saisi et jeté en prison, il mit sous la garde des 4 escouades, 4 soldats chacune, avec l'intention de les faire comparaître devant le peuple après la Pâque. Pierre donc était gardé dans la prison et l'Église ne cessait d'adresser pour lui des prières à Dieu. La nuit qui précéda le jour où Hérode allait le faire comparaître, Pierre, lié des 2 chaînes, dormait entre 2 soldats et des sentinelles devant la porte gardaient la prison. Et voici un ange du Seigneur survint et une lumière brilla dans la prison. L'ange réveilla Pierre en les frappant au côté en disant « Lève-toi promptement ». Les chaînes tombèrent de ses mains. Et l'ange lui dit « Mets ta ceinture et tes sandales ». Et il fit ainsi. L'ange lui dit encore « Enveloppe-toi de ton manteau et suis-moi ». Pierre sortit et suivit, ne sachant pas que ce qui se faisait par l'ange fut réel et s'imaginant avoir une vision. Lorsqu'ils eurent passé la première garde, puis la seconde, ils arrivèrent à la porte de fer qui mène à la ville et qui s'ouvrit d'elle-même devant eux. Ils sortirent et s'avancèrent dans une rue. Aussitôt l'ange quitta Pierre. Revenu à lui-même, Pierre dit « Je vois maintenant d'une manière certaine que le Seigneur a envoyé son ange et qu'il m'a délivré de la main d'Hérode et de tout ce que le peuple juif attendait. » Bien-aimé dans les Seigneurs, bazali koyebisa biso awa sur la vie de Pierre. Pierre, bien-aimé le Seigneur, azaki akokangama na kata prison parce que esepelisaki moto moko abandana eko nyokola bana na nzambe. Lelo bien-aimé dans le Seigneur, tozo vivre na kati ya monzo oyo ezo sepelisa bato ko nyokola peuple ya nzambe. Ici tozo mona que Hérode abandaki ko sepela ko boma bana na nzambe, abomi Jacques et comment qui peut tour ya Pierre. Mais bien aimé dans le Seigneur, na tour ya Pierre, bazuba tche na kati ya prison. Ndenge lelo ba vie ya bato ebele, eza ko se retrouver na kati ya prison. Ba famille ya bato ebele, eza ko se retrouver na kati ya ba prison. Ba mabala ya bato ebele, eza ko se retrouver na kati ya ba prison. Misala ya bato ebele, ba avenir, ba destiné ya ba vie ya bato ebele, eza ko se retrouver na kati ya ba prière. Mais bien aimé dans le Seigneur, nous allons remarquer ici que Hérode a pris suffisamment de mesures pour éviter l'évasion de Pierre.
atie ba garde, atie ba sentinelle, atie ba porte à bibende, akangi na ba chaîne. Mais bien aimé dans le Seigneur, nous allons comprendre que malgré ba dispositif nyonso oyo Hérode a disposaki plus grande force moko ezaki makasi koleka même force moko militaire pour na ko garder Pierre moto azalaki na munduki te azaki na eloko te, celle-ci n'était rien en comparaison de Dieu et de son pouvoir. Maintenant, où s'est cachée l'efficacité de la prière? Pierre s'est retrouvé dans une situation très difficile oyo yemoko akoki ko se sauver te. Mais la Bible dit ceci, que l'Église ne cessait d'adresser des prières à Dieu pour lui. Bien-aimé dans le Seigneur, tikana ibisao papa maman, yo motoza kolanda ngai. Lelo peut-être vie na yo, lelo peut-être vie à famille na yo, et ça ko se retrouver na kati ba problème. Lelo pende ozana na mobali na yo, mwasi na yo, bana na yo, baza ko se retrouver na kata problème. Qu'est-ce que tu fais papa maman? Eloko ni ozali ko sala, eloko ni ozali ko zela pona ko kota na kata prière. Toza komona ke prière ya église et permettre que Nzambe a mobiliser likolo. Nzambe akitisa ange pona akende ko libérer Pierre na kata prison. Bisika o peut-être batu misusu bazali koze la intervention ya procureur, baza koze la intervention ya général, baza koze la intervention ya moto songolo pakala. Mais prière bien aimé dans le Seigneur, ezali ko transformer vie combat ya moto à une grande victoire malgré prison et pekisa kite bato bazala ki na libanda basambela. Malgré Pierre azaki ya kolala na kati ya prison de part et d'autre bagarde bavandi bazotala, mais Pierre na kati ya prison alali. Bien aimé dans le Seigneur, lelo bato ebele baza ya kolala na kati ba difficulté, na kati ba situation moko très compliquée. Makambo ezo simbate, libale ezo simbate, musala ezo simbate, tu te retrouves dans une situation très compliquée, mais moto ole azwa temps ya kosambela aza ya kolala. Mais yo moto yo zana nzambe, bien aimé de le Seigneur, la prière n'est pas donnée à tout le monde ceux qui moto azali habiter dans Saint-Esprit. La prière n'est pas donnée à tout le monde ceux qui moto azali conduit par la foi. Et sengeli bato baza makasi ba telima ba sambela pona ko libérer ba famille na biso, pona ko libérer misala na biso. Bien aimé de le Seigneur, awa nazui Pierre lokola eloko nyonso ya ngai o ekangama. Nazui Pierre, lokola libota nange kangami. Bongo nga moto nazali église. Parce que la Bible dit ceci. Ne savez-vous pas que vos corps sont les temples du Saint-Esprit? Moto zana mo limo mo santu bien aimé de le Seigneur. Amonaka obstacle te. Présence ya Hérode. Makasi ya Hérode. Ba force ya Hérode. Et pekisa ki église et sambela te. Et pekisa ki bato ba kota retraite te. Bien aimé de le Seigneur. Nazo bisa moto moko azola nanga medina lelo. Malgré tout j'ai prié. Malgré la présence ya Hérode de ngana ko sambela yaya atako na kata famille ba Hérode bazali atako na kata quartier ba Hérode bazali bakoki jamais kopekisa ngai na lukelongi na nzambe bakoki jamais kopekisa ngai na tuna nzambe bakoki jamais kopekisa ngai na lukelongi na nzambe pona libota na ngai. Bien aimé de le Seigneur, mais lelo tozomona bato bazo banga ko hinde ko lukelongi na nzambe à cause ya taille ya ba adversaire na bango. Tout ça comme on a Saoul, liboso na Goliath na 1 Samuel chapitre 17. Na bisika a reconnaître muneni ya Nzambe na ye pour na ko sauver Israël. Mais avant de la ki muneni ya Goliath, combo ya Goliath, bibundeli ya Goliath, histoire passée ya Goliath. Mais il avait oublié que Goliath devant Dieu, il n'était qu'un incirconcis. Goliath liboso na Nzambe, il n'était qu'une créature. Oyo Nzambe akwai ko anéantir à tout moment. Mais na bisika moto a affronté réalité. Même moto abandi d'abord ko banga munene ya munguna na ye. Bien aimé de le Seigneur, les zana bato ebele bazo banga munene ya munguna na ye na bisika abanda ko talisa nguya nzambe na ye. L'efficacité de la prière ezali ko traverser même nguya oyo Hérode azanango. L'efficacité de la prière eza ko traverser même nguya oyo ba garde bazala kinango. Quel que soit ba porte ya bibende batiaki, ba chaîne batiaki, biloko nyonso batiaki, ba dispositif nyonso batiaki ya sécurité. Ange akokaki ko bypasser yango parce que motoroki ko kanga nzambe azate. Motoroki ko arrêter nzambe asala likambo na vie na moto azate. Yaya yo moto za ko sambela na midi na lelo. Yebeke lo sambo na yo eza na capacité ya ko pénétrer ba barrière, ya ko pénétrer ba blocage oyo famille, oyo entourage, oyo bato bakoka kotia pour que vie na yo ekwa ko fungwa mate.
Seul moto aza kosambela na kata kondima. Seul moto aza koyeba efficacité ya prière na ye. Seul moto azali na makuki ya kokota na kata losambo ana possibilité wana ya kwa kufongola makambo minene na kata bomoi na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible lobi na biso ke quelque part ange ya Nzambe aye kokota na kati ya prison apelisi mwinda pe mwinda na ye esalete ebanda kongengisa prison de façon que lorsque Pierre azali kolamuka amona biloko na ye nyonso oyo bango ba dépouillaki ye. Je vais dire à quelqu'un, église ebandaki kosambela pour que Nzambe apesa bango makuki ya ko libérer Pierre na kata prison. Mais allez-y comprendre, Nzambe a mobilisé ange. Ange aye en mission. Aye ko comprendre que ce qui n'a bimisi Pierre et que na tiki biloko na ye et ko tika la indice. O ba ko kipe ko la que non voilà mutu to kanga to boma ki tala bilamba na yango yo. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzamba lingiti et lamba na yo. Comportement na yo, identité na yo, eloko moko yo, trace moko ya yo, etikala na maboko ya banguna pour que ba brandir yango pa na batu nyonso te takala zaka moto na biso. Yango na soki na zongi na kata Bible na mukanda na Exode. La Bible dit ceci. Mukolo mususu Pharaon abengi Moïse, abandi kotune pa na Moïse. Alobi banani nde bakokende. Qui sont ceux qui iront? Moïse a vandi, abandi ko déclarer. Alobi toko kende biso nyonso na bana na biso ya mibali ya basi na bakoko na biso na bibole na biso na biloko kolia na ba mai na bango. Bien-aimé dans le Seigneur, Moïse n'avait pas voulu ya kotika trace na kati ya Égypte pour que elle akisake bato bazalaki baumbu na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que ça na papa moko maman moko aoki lelo kola ki sa efficacité à prière malgré tout ce qui t'arrive, malgré la position sociale, malgré la position économique de la famille, est-ce que tu ne peux pas prier? Pourquoi laisser la charge et pas une moto tel et pas une moussala nzambe X to Y? C'est pendant que toi aussi tu es l'église. Okoki ko telema poko tanakata lo sambo. Lelo tozan a besoin ba longi, tu as besoin moto moko. Okoki ko telema lelo assemble pour na famille na e, assemble pour na misala na e. Osambela pona makambo zali bloqué. Ozali quelque part même Seigneur. Oza kolanda ngai na medina lelo. Nangaki na ebisa ndeko moko telema parce que ta vie t'appartient. Tellement parce que makambo moko eza kozela yo na kata bomo na yo de façon que tu t'élèves et que les choses changent dans ta vie. Lorsqu'un homme de foi s'élève, les choses changent. Église est tellement ki lokola moto moko pona ndeko na bango Pierre parce que Pierre a une importance na kata musa na Nzambe. Ils ont vite compris ceux qui totiki lokola boma ki Jacques, ceux qui totiki Pierre P lobby akoleka biso na kata na biso, on va encore tirer une autre personne. Mais lelo to banda kola ki sa efficacité à prière pour que lobby érode azala susu na nguyate ya kozwa moko na kata na biso. Bien-aimé de le Seigneur, Nzamba memisa ba garde wana ngambo. Oh tika na bisa papa moko, Nzamba memisa bango ngambo a cause à prière na yo. Nzamba memisa batu mususu ngambo. Batia batu moko ba surveiller ka vie na yo. Balata forme ya batu, balata forme ya bandeko, balata forme ba camarade, batala ka vie na yo. Aleka kiao, akindeki na gauche, azonga ki na droite. Nzamba surprendre bango. Bako luka oli susu bako mona yo te. Parce que l'efficacité de ta prière, eza kobiso même na se ya garde, na se ya contrôle ya batu moko, na se ya contrôle ya bato ba baby sakabomo ina yo. Na si a contrôle ya bato balande la kabomo ina yo. Bien-aimé dans le Seigneur, na midi na lelo toringa ki moto moko na kat na biso abanda kozwa situation na maboko. L'église n'est pas allée chercher qui que ce soit bakende ko luka roi kingandi te, bakende ko luka na pharisien te, bakende ko luka ba kondia église te. Ils ont mis leurs genoux na sei papa maman oza kolanda ngai. Dans certaines situations na kata vina yo yekola ko chama bolongo na sei, yekola ko luka Nzambe, yekola ko luka vino ni pa na Nzambe, yekola ko chama bolongo na se wanda ko sambela pa na Nzambe, ko yebisa Nzambe papa lelo nga pene ko sambela po na vinanga. So ki Pierre abimaki na prison à cause à prière wana eza na capacité pe ya ko sala makambo mine na kata bomo inangai. So ki Pierre abimaki prison miraculeusement, c'est la même prière o nga pena zo sala lelo pour que makambo muso changer na kata bomo inanga. Bien-aimé dans le Seigneur, nanga na yebisa ndeko nyoso za ko zo atteindre ko landa biso que ta prière a une grande efficacité. Namukanana Jacques balobi na biso, la prière du juste a une grande efficacité. Yaya ebele ya batu lelo bazali ko se présenter na kata ba situation moko très difficile. Nombreux sont ceux qui pensent que pour que makambo ya boye ezwa place na kata bomo na yo esengeli azala mutu moko boye plus élevé.
Mais cependant que ta prière n'a pas besoin de ton élévation, mais ta prière a besoin de ta foi. Alléluia. Malgré tout, je prierai. Malgré Pierre se retrouve en prison, je prierai. Malgré mon mari, le travail n'est pas là, je prierai. Malgré mes enfants sont dans une conjoncture très difficile, je prierai. Malgré mon voyage ne tient pas, je prierai. Malgré ma kambolangezo simbate, je prierai. Car ma prière a une grande efficacité. Yakoub monsieur lokomoko na kata prison, ma prière a une grande efficacité. Yakou changer bomoinanga, la prière a une grande efficacité. Yakou telemisanga, ma prière a une grande efficacité. Yakou changer histoire à vinanga. Bien-aimé de le Seigneur, n'attends pas demain, car l'élo zamba telemi libosonayo, Dieu a mis des anges libosonayo pour que ta prière change une destinée, pour que ta prière change une vie, pour que ta prière change une famille, pour que ta prière change une histoire, pour que ta prière change une vie. Bien-aimé de le Seigneur, malgré tout, je prierai. Malgré bo pimelanga o bino bo pesanga, nzamba oki jamais kobotolanga o apesanga. Malgré bino bozo linga tenga ina kende musika, nzambe azana ba ange oyo a mobilisé pour nanga. Bien-aimé de le Seigneur, le fait yakola ki sa pierre, manteau nae, sandales, ceinture, les lois na bato miso soza na prison satanique, mais bazwa biloko na ba dépouiller na nyonso, ba dépouiller na mayele, ba dépouiller yo santé, o koma maladive, o koma na ba problème na kata vie na yo, ba dépouiller yo mayele, ba dépouiller yo makambo nyonso, ba tiki yo pamba. Mais laisse-moi te dire, alléluia, la Bible déclare ceci na kata na mukana na Joël chapitre 2 na verset 25, je vous remplacerai vos années qu'ont dévoré la sauterelle. Oh bien-aimé de le Seigneur, tika lelo nzambe a remplacé oyo mokili botula, nzamba remplacé oyo meba maitsemba botula, nzamba remplacé o bato bazwa molimo mosanto ayana kata bomo inayo, mwinda nzambe banda kopela, ye banda kopela na kata bomo inayo, mwinda nzambe banda kopela afin que yo obima na kata prison diabolique, obima na kata libota oyo bakanga yo, obima na kata bisika nyonso oyo makambo vino ebeba. Rien que par ta prière ozana possibilité ya kosala ba grande chose. Tika nzamba pambola biso, to beteli nzambe na biso maboko makasi, obeteli nzambe na maboko makasi, kolwa pambola yo, tika grâce a nzambe eza na biso. Bando kota siko na kata lo sambo, banda ko tombola nzambe na yo, banda ko sambela biso. Seigneur, je t'élève nakata bomo inangai na bandiko tombola kombo na yo, tombola nzambe na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire, papa to bandiko tombola kombo na yo na midi na lelo éternel notre père to yepa na yo, jambe tombama na yo mon santo Israël. Papa na midi na lelo to ekoluka kombo na yo, tika papa bandako kumisa éternel notre Dieu. Oh mon santo Israël, nanya zalokola yo, nanya tombola kalokola yo, nanya pambola kalokola yo, azate pa kotika la kozalati yangwana. Seigneur Dieu de gloire, papa na moi na lelo to ekoluka kombo na yo lokola nzambe ba yekoli ba lukaki lorsque Pierre akangamaki. Ce qui ba bomaki Jacques, ngana za Jacques te, ngana za pe Pierre to ba kokanga ba kotia na kata prison, mais ngana za église o nazana makokia ko sambela, nazana makokia ko sambela pour que loko moko salama yango na nzela ya prière na ngai lelo, tike loko moko banda ko salama na vie na ngai ya banda ko sambele pa na nzambe, banda ko ebisa nzambe eloko moko esalama na kata vinanga, bando prier na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Matisa lo sambo na yo, bando ebisa nzambe papa lelo na nzela prière nanga, eloko moko esalama na midi na lelo, zamba bikamwa na bandiko sambele pai na yo, na midia lelo, tike loko moko ekokisama na midia lelo, tike loko moko esalama au nom puissant de Jésus. O nzamba bikamwa na bimina kata liboto Seigneur, bakanga batuloko la pierre, bakanga misala batuloko la pierre na kata prison. Et l'autre zako se retrouver na kata prison moko boy quelconque nzambe na eko sambeli pai na yo Yesu Masia Nazareth. O ya banda ko tanga problème o yibike kanga famille na bino, banda ko tanga problème o yibike kanga famille na bino. Yebisa nzambe malgré tout je prierai. Et loko moko te ukanga lo sambo na bandiko sambeli pai na nzambe. Na midina lelo na bandiko sambele pai na nzambe, na midina lelo zamba mimonisa na kata bomo inanga, bando sambele pai na nzambe, l'efficacité de la prière ya lo sambo na yo ezana makoki ya kobimisa makambo na kata bomo ina yo, lo sambo na yo ezana possibilité ya ko changer vie na yo, lo sambo na yo ezana possibilité ya ko changer histoire na yo, bando sambele pai na nzambe, loba midia lelo changer
changement moko ezosala na kata bomoi nanga midia lelo makambo ezosala na kata vinanga o nzamba bikamwa papa na telemi pana yo papa na telemi pana yo lokola église telemaki pona problème ya Pierre nini yango yanga ikangama nini yango yanga ikangama lelo ezobima lelo ezobima na kata ba prison ya famille lelo ezobima anja nzambe atelema na ye akende ko délivrer vi na ngai epai nyonso bakanga musala na ngai epai nyonso bakanga libala na ngai epai nyonso bakanga mabota na ngai epai nyonso bakanga bakope na ngai epai nyonso bakanga avenir na ngai lelo ezofungwama miracle moko lelo nzambe ozomonisa gloire na yo likolo na nga ozomonisa bonzambe ya beta maboko na yo bando sambeli pa na zambi bando pri pa na zambi bando yebisa nzambe midia lelo Seigneur nakotika te gloire à nzambe eba nakomonisama na kata bomo inanga. La Bible dit ceci: l'église ne cessait de prier, ngape nakotika te ata bampiaka je prierai, ata maladie je prierai, ata ba problème ezana vinanga je prierai. Eloko moko te ekopekisanga losambo, eloko moko te ekopekisanga losambo. Yangwana lelo nazo sambeli pa na zambi yangwana lelo nazo pri pa na zambi zamba telima na ye na kata bomo inanga zamba telima na ye na kata vinanga. Intervention ya zambi eyaka tango moto aza kusambila, eyaka tango moto exprimer besoin pa na zambi, eyaka tango moto aza kotalisa nzambi bomo na ye, eyaka tango moto azo kotalisa posa ni pa na zambi. Yangwana lelo nzambi munanga na kata présence na yo na kumbu na Yesu Christ wa Nazareth oyazali nzamba bomoy au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Betela nzambe maboko makasi molongi moko azana biso ensemble betela nzambe maboko makasi kolo pambola yo. Alléluia. Deme de le Seigneur et pas izombi biso to sambela ce que pas nzambe obanda ko bisa nzambe Seigneur et pas ngana za mwinda no epela eloko nyonso yanga oba bomba na molili lelo emunana eloko nyonso ba bomba na molili lelo emunana zambe mwinda na yo ebanda kopela na kata vinanga ebanda kopela epai nyonso ba bomba eloko moko yanga mwinda nui pila au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ya bando sambeli pa na nzambe pelisa mwinda na kata bomo na yo loba mwinde pila na nzela prière nanga mwinde pila na vie nanga ya banda ko éclairer mwinde pila nyonso yanga ba bomba emunana nyonso yanga ba longola na kata vie nanga emunana eloko nyonso ba bebisa na santé nanga emunana eloko nyonso ba bebisa na libumu nanga emunana eloko nyonso ba bebisa na mikanda nanga emunana nini yango ba bebisa na avenir na yo papa bando sambeli pa na nzambe sambeli pa na nzambe beta maboko na yo bando sambeli pa na nzambe loba lelo eloko nyonso ba bomba na santé ya bana nanga emonana eloko nyonso ba bomba na kata ndaku nanga emonana na nzela lo sambo na osala lelo nzambe lelo ekoyebana anja nzambe ayeko pelisa mwinda na kata ndaku nanga pelisa mwinda na kata vinanga pelisa mwinda na kata banzela nanga pelisa mwinda lelo ekoyeba na Seigneur Dieu de gloire nana koki kotelemelanga azate Herode azana nguya te yaya banda kokweyisa ba Herode nyonso ya famille banda kokweyisa ba Herode nyonso ya famille ba porte nyonso batila bino ba obstacle nyonso malgré ba porte bibinde je prierai malgré ba garde batie je prierai lelo ba kokweya na zobima bando sambela au nom de Jésus-Christ de Nazareth na kombo na Yesu Herode azana makasite liboso na yo nzambe moto nyonso atelemi la biso moto nyonso azela kama bepo na biso lelo azokweya
lelo azokwea moto nyonso azelaka mabe mpo na vi na nga azokwea baerode nyonso baporte nyonso ya bibende oyo batya liboso na nga lelo ezokwea biloko nyonso batelemisa lelo ezokwea o rabashendarima na santarabababa yaya bando sambeli pa na zambe prie pa na zambe ngongo ezali ya yo papa kulala te mama kulala te o ezangunga na yo oza molongi papa kolemba te bien-aimé de Seigneur. Merci parce que osambela bien midi ya lelo eza midi na yo sambela papa sambela mama sambela ndeko na nga tokomi na ngonga oyo esengeli omona bolamu ya nzambe omona grâce ya nzambe na kata vi na yo a cause ya prière na yo makambo échanger na kata bomoi na yo nzamba kota makambo na yo bien-aimé de Seigneur kolemba te papa malgré fatigue je prierai malgré musala je prierai malgré ba problème na kolemba te kosambela nzamba makoki nyonso aza komimonisa na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth oyo azali nzamba bomoi au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Nzamba pambolo papa nzamba pambolo mama banda soko tonda nzambe Yebsa nzambe na mona de manière claire que yonde moto bimisi ngai na mona de manière claire que yonde moto saleli ngai bikamwa yebisa nzambe nkolo apambola yo banda ko sambele pai na nzambe. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire na bandi ko tombola yo na lo sambwa midi na lelo kombono ekumisama kombono etombwa manzambe. Merci pour na grâce na yo, merci pour na prière oyo nzambe vina nge fongwama makambo na nge fongwama Seigneur na nzela efficacité ya prière na nga midi na lelo nzambe makambo changer au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Et rodaza na nguya moko te likolo na nga o na sambeli pa na nzambe ba garde bazana nguya moko te pa na nga na sambeli pa na nzambe ba porte na bangwa bibende e ko sala biso loko moko te car l'Éternel est avec nous na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth nzamba bikamwa nzamba makoki nyonso kolo o atelemisi biso na kata lo sambo oyo na kombo na Yesu Masia nde togangi biso nyonso lokola moto moko. Amen mbala misato. Amen, amen, amen. Ganga makasi naza molongi na kodomine au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Betela nzambe no maboko makasi nkolo apambola yo 30 minutes na katalo sambo. Prière na biso ya midi to bengi Golgotha nzambe apambola bino. Merci papa, merci maman, merci nande konyosho o assemblée na biso na midi na lelo. Je suis votre humble serviteur, l'évangéliste Emmanuel Kisema. Oyo na grâce à nzambe toza kotambusa maombi tango nyonso na prière na biso ya Facebook live pe na prière na biso oyo tozali kolekisa maintenant na chiffre 9 na YouTube. Nzamba pambola bandeko nyonso oyo bazali na biso ensemble. Que la grâce de Dieu vous accompagne. Tokutani biso nyonso na lo sambo ya mabota na 22h ya Kinshasa na Facebook live na adresse na ngai Emmanuel Kisema. Nzambe apambola bino. Merci pour votre attention. Amen.